Good morning, good morning. Mbote bandeko babolingo. Na pino nyonso oyo bokozwa opportunité ya kokota na likanisi ya landushu, makanisi ya landushu mpona ezaka likanisi te eza makanisi ya landushu. Et puis Nzambe apambola biso tozala kaka na bacourage ya kosala makambo nyonso na ndenge ya bosendo. Nalobaki ke lobi tozalaki na biso kosolola na sololi me namoni bavideo yango oyo natiaki liboso kutu mwa bato batalaki me oyo bato bazotalaki seke ebandeli ezalaki deja kafukafu ezalaki kafukafu donc esali ke bana na Nzambe base panike me fa kopanike te omoni ke ntango tozobanda masolo fa kolakisaka bato oyo bino bozali donc na kati na yo oyo yo ozali comme Yesu ntango ayelaka biso wana aye na ndako ya papa na ye akuti ke o bato boza kosala masolo bien te akamata asilika apanzango eza kaka neti ngai bavideo ya liboso na ye kina pompe bopanike bomoni ke neti o eza likambo te eza bongo te. Nasengaki Nzambe nalobi na ye pesa ngai sagesse neti opesaki Salomo toko opesanga mayele ya Bill Gates. Nalobaki tout oyo nasilobi na bavideo na ngai nyonso oyo nasili koloba na bavideo na ngai tokolobela yango. There is a lot to discuss. Tokolobela yango eza ebele eza pe makambo mingi misusu bazokomona yango neti kaka bosakani soki nayaki wana misusu bamemi deja ke aye kofinga bato aye kozige bato aye koloba te makambo na Nzambe moko fa kokotela yango esprit fa koloba yango na bopolele mpona bato bameka kozala attentive memela yango kaka teke oyo na ndenge moko neti ya koseka. Balobi teke mwana na Nzambe asilika te mwana na Nzambe fa kosilika ntango oza komona makambo eza kotambola malamu te makambo eza kotambola ndenge makomi ezali te wana bana na Nzambe basilika. Nayebisaki bino te lobi ke napesaki mwa exemple ya bajuif na baromaine napetaki mwa histoire ya Saoul. Je pense que bon oyo balandaki bavideo na ebandeli bakoyeba ngwaki et puis na yo kozongisa nalobi te bato na ngai omoni makambo oyo ngai naza koloba na bino ntango ozwi bapoint fa kokende kosalaka ba research oyeba monde eza kotambola na vitesse. Epuis naloba wana nyonso nazopesa bino bapoint ntango bokoyoka ngai bobanda okanisa nakolobela yango te. Nsima yango nalobaki ke mpona ntampe nde eza mokuse nabandaka koloba mingi nyonso nde nayebisaki bino kaka ke soki nabandi kosala ke nafanda na baloba ngai nazwaka sagesse te oyo tolobaka wana wisdom. Depuis donc mbala moko tokofanda à 2h 3h du temps tozosolola kaka mpona tosala bamakambo ndenge wana fanda tozala na bamoyen oyo tokoki kotia bato balive epuis tosololaka tochange makanisi na biso mpona moto ayekoli maloba banso azalaka te akozalaka pe te nde boyebi. Ntango nalobi Bill Gates nga alobi Bill Gates bato mosusu alobi mpo ye azoyolola biso makambo ya Nzambe alingi aloba makambo ya Nzambe kokritike ye moko moto ya liboso abandi okritike bapaster azolobela biso Bill Gates mutu boye mutu na moto aza na likanisi na ye non. Mpo na nga Bill Gates c'est un ange aza ange yango nalobaki ke fa tozala na mayele lokola Bill Gates basagesse ta Salomon na mokili ya lelo ndenge tozo kotambola. Bill Gates nous a fait tout faveur donc monde entier. Nga nazo koloba awa yo za na Amérique ozoyoka ngai nga nazo koloba awa yo za na Allemagne
na bavila kuna ozo koyoka ngai me mutu asali likanisi ya ndenge wana bokobenga ye nani demo wana ange Bill Gates tala kombo na ye Bill Gates apesi biso baopportunité ngai naza koloba boye yo mpenza mpe okoyoka ngai me wana aza bravo na kati na masolo na nzambe mutu wana okomona mbala moko ke aza deja kokende na lola meme ayibi kuna asali kuna me munene na ye oyo asali na kati na nzambe ezali deja très fort nani akoni yango nani akoboya Bill Gates bon wana susu eza point mosusu bino kaka nayebisa bino fa bozwaka bapoint makambo mosusu tokolobela yango avant après ndenge kaka ezalaka makambo na nzambe donc fa koloba soki tolobi toloba yango tokosilisaka te nalobaki ke fa koteya biso bible me na bolelo nga ntango na tosilisi kosolola lobi mpo nalobi ezalaki ke eske mokili ezali kokende na suka me namonaki mpe ata motu moko te alobi yeso non eza nango problème te bana na nzambe ezalaka ndenge wana fa kokenda bango malembe omona bango baye tokosololaka bokolanda nalobaki bopartage aka liloba na ngai oyo nga nakoli na bosembo mpena te peut-être nzambe ameka na bafaso ebele autilize nga naloba ta mosusu nazokoloba na kati ya lisanga moko boye na kati ya bandinga moko boye nakobima neti motu moko alobaka mingi nalobaka mingi me bato ntango mosusu bakoyoka epuis nazala na bafaso wana ya koloba parle monaka mwaye mpe na kotransmettre bamessage na ngai te nti lelo naza kokende me nzambe tolala kolamuka coronavirus nzambe aye landouche kende sikoyo kolobela peuple na yo nini ebisa bivasi nde na bandi bavideo yango te nakobanga donc batechnicien baza te nga lobi nanga lingalo nalobaka mpena ya no very good balangue mpe boya kitikiti ya kosangisa nayebeki nde na kosala te me eloko moko ebotaki kaka na kati na ngai etindi ti na kolobela bino wana eza bapoint bon yango wana omoni ke na moya lelo tokomi kosolola na kosenga na bino ke fa bopartageaka liloba oyo ntango koza kotala yango ekosala biso bien epuis j'ai dit na ebandeli na bavideo wana kaka ke lingala na ngai eta mpena malamu mingi te eta mosusu tokolukaka bato tokolobaka na balangue mosusu me oyo bozo koyoka fa boloba yango wana nalobaki Bill Gates c'est un ange lelo nalobi na misu na nzambe mpona biso bato ya mokili nzambe alobi ntango aza kosala likambo bato na ngai bana na ngai bazali kosepela lokumu na yo eza kozonga epai na ngai Bill Gates il a fait something monde entier tozalaka na kosepela na ba research na ngai na makanisi na ngai na mutu Bill Gates c'est un ange apesi biso baopportunité ebele lobi tokendaki na meki kolobaloba nayebisaki bino ezalaki lisolo ya eske monde eza kokende na suka nazongisaki baréponse na lobi nasengaki boloba ta balike o te me moko mpe te nzambe akoti na kati na ye aloba bongo ndenge wana nakanga maboko te nazongeli bino nalamuki nalie nasokoli nasambeli na bino akende bongo sikoyo nakoloba nini nga mpe moto si nabandi makambo yango nzambe wana ngai lobi na butu nazotuna nzambe na coronavirus oyo ezobangisa bato mpe na ngai nakende koloba nini nga nazolobela bango likambo ya coronavirus sikoyo nakoloba nini na coronavirus yango ebi mon cher nasusumuka boye
alobi kasi sujet okolobela yango lelo ezali ke coronavirus est-ce que tobanga ou tobanga te tala liloba bapesi ngai naloba coronavirus est-ce que tobanga ou tobanga te Nathalie moi je ne connais pas natanga bible natangaka te me nayoka nazwaka baverset natunaka baquestion me naza mpena motu te mpo nakobanda kopesa bino baverset mingi yango nalobaki na bino mon frère fo bolandaka ngai na maloba na ngai ke monde eza kotambola na vitesse baresearch ezali ntango nazwi likanisi wana ya koloba na bino tobanga te nalobi panfanaki nosala research tobanga te nakomeli yango na ndenge na ngai na likanisi na ngai mpona nakoyebisa yo te nazopesa bino exemple yango nalobaki makambo napesi bino exemple ya barobinio maloba ya baninga tobina tokobina misu na misu yo kokanisa yango ndenge mosusu motu mosusu akokanisa yango boye frère alobaki ke we fighting coronavirus biso sikoyo to misusu bakanisi ke fa tolata kaka bamaske tolati bamaneti nango totie babekoti tosokoli maboko wana tozo kofight coronavirus nga nalobaki ta bamaske wana nalobaki bamaneti wana ezali nzambe bamaneti wana ezali nzambe bamaske wana bamaboko wana tozo kosokola ezali nzambe sikoyo ndenge nini yango nalobaki mutu na mutu fo kolukaka moye ya kosalaka ba research kolukaka kokoma oyoki likambo okomi ofasone yango na ndenge na mayo na mayele na yo soko oyebi te seek help soko oyebi te kende kotuna na mutu tuna na mobali yango nalobaki mpe bapapa na kati ya ndako fa tozalaka leader. You have to lead by example. Leading in ngoloba nini leading tango balobi papa fonza la leader yo komisa ko yonde mutu fozwa ba makanisi yonde mutu fo loba yonde to boy te fo loba mais fa ko lead by example. Même maman na ndako azwaka mbongo koleka yo me yo tata na ndako foza la leader na ndenge nini na ndenge ya autorité te leader na makanisi leader na moko leader na bosangani soki okoki te sikoyo batieli yo mwasi wana mpona kotunaka baopinion et puis fa bofaire baopinion bino mibale bose comprendre comment bokoki komarche bobo sanata na baki soki nazoloba na koloba mingi batayi koleka na kokoka te mpona makanisi yango eza koyela nga kaka na mtu eza koyela ngai naza koloba coronavirus tobanga te na tuni nzambe nasali ba recherche pour akelakisa nga na livre ya bible na kemona akelakisa nga na Timothée 8 verset 27. Nalobi bon c'est tikala tanga nini natanga kuna Timothée 8 verset 27 baloba boye makambo nini ekomami wana nafungola bible naluki nakoma kuna namona nafungola place yango na koti elobi what sort of man is this? Wana question. Quel genre ya mutu azali oyo? Bon, lingala nazaka ba problème. What sort of man is this? That even wins. Oyo eske namo pepe na mai namo pepe na mai yo kelaka ye hallelujah. What sort of man is this that even winds and sea obey him? Question mark Jesus. Gotta be
nzambe abanjolo bakasi coronavirus ntango natali yango natali na kati alandi bible yango nalobi solobela yesu na badisiple na ye yesu na badisiple na ye wapi na mai kanisa badisiple ya yesu ntango bazalaki na yesu na boat. Think about the disciples hanging out with Jesus on the boat when life-threatening storm erupted in the water. No comprendre. Donc kanisa tangu Yesu azalaki na mai na badisiple na ye. Tangu bambonge, wana bambonge mutu na ngana ntomona te. Bambonge ya minene na mupepe. Hallelujah, it's good. Azalaki na mai. Sikoyo, but bazalaki, when they was there, they were unprepared to face it. Donc bazalaki unprepared, bazalaki préparé te pona ko face babiloko wana bamasolo wana bambongi wana totala boyo simba to mibwaka déjà la mai otosala boye mais mutu na kudiso. Panique totale. Panique. Makanisi nini elaki bango? Tozo kufa. Bakomi ko panike ozoka desaka neti bakokufa. Mais siko na moma wana nyonso tango makambo wana ezosalama. The entire time all of those things was happening. Moma wana nyonso tango bango baza ko mona bambonge ba makanisi wana eza ko yela bango na mutema tu okufa ba nini. Jesus was sleeping. Quel genre liso. Quel genre makanisi. Jesus was sleeping peaceful. Peaceful. Peacefully. Peacefully. Donc, azai kolala à l'aise. Yekutu pena da ba déjà wana ndongo Yesu azalaki azako beta ba mingonzi. Wala balobi mutu azako lala peacefully. Instead of looking at reaction to their situation, the disciples allowed situation to dictate their reaction. Instead of looking Jesus' reaction to their situation, Yesu aza kolala. Mata makambo kati bazoloba wana. Albai na bino toloba masolo ya Bible mena bulelo. Le Bible. Nalobaki na bino maloba mutu tanga za koloba za kobimisa langage na monoko maloba nyonso eloba makala. Biso toza ko répéter mutu soka lobili kambo. Yuko jela ngo kaka na façon na weto kosta la ngo la ba façon mibale misatu. Soki pena ozalaka na bondimi nzamba ko lakisa yo façon yo ya kolanda. Bino bozo comprendre ngo tan to comprendre après. Instead of looking at Jesus' reaction
to the situation. Pour la situation ane ezalaki na Yesu azalaki na kati. Panique totale, mais Yesu panique kutu te mingonzi. Batu aza ko paniquer. To bosani ke Yesu azo paniquer te. Pona nini soki ba disciple wana ba disciple, hein? Ya Yesu bazwaki réaction neti ya Yesu te. Biso pe tokende nano kolala peut-être. Bakomi ko paniquer ke ya situation oyo moye te tokokufa tosala ndenge nini. Ola kobangelekaki bango. Bakimaki pete bango wana pe bazalaki na pondimi mwa makasi bato kobona Yesu ndenge nini toke na lamsai. Grand prêtre toke ko lamsai. Bolanda yango te. Let's go and beg the man. Beg him. Let's go. After we're gonna go begging. Please. Bon, on l'a fait pour la ligne. Bon, tout l'a raté. Point d'interrogation. Baké on l'a fait tout est baké. Kosenga na ye. Kosenga. Let's go beg the man. Yesu alobi. Et mon ba discipline panique alobi ba msusu ba ko kene na maya ba ko ko mi bwa kelanga yo pesa nga susu double travail. Mu pepe. Telema. Mbonge. Kangama. He calms the storm. Mais avant de calmer the storm, voilà pour la moupepe à Tuni Bango. Pona nini. You are afraid. Why are you afraid? Afraid. Pona nini bozali ko banga. Tondima. Pona nini tozali ko banga coronavirus. Kasi yango mupepe corona mba. Why are you scared? Good question. Good question to disciples. Tell me validity. In Zambia is gentle rebuke over the look, over the lack. Tanga talibango pona nini over the lack of faith. Lack of faith. But it wasn't because they didn't believe in Jesus. They did believe in Jesus. But they did have a lack of faith. Bazalaki na kozanga bondimi na kati na bango yango na lobaki tango tozoko lata bilamba uzoko mitala ngaboyi eske na kati na yo you are fulfilled. And they didn't. They did not. They didn't believe Jesus could save them from the storm. Kozanga kondima wana ezalaki kobangisa bango yango balingaki babanda kopumbwe ba msusu basote na mai bazondima teke Yesu azali kolala peaceful. Awa donc garantie de life ezali.
Yesu amonaki bango na kati wana. Amonaki bango through it. He will see them through it. Azokumona. Bango balobi bakanisi ke donc Yesu peut-être akoka ko bikisa bango te na bambonge wana, mais ye akoki komona bango bakufa na bambonge wana. Ngo bakendaki ko beg the man. The man yanga tunaki bango, why you scared by faith. Nazonga ki lobi na ba video na ngaka kana lobaki. Ebi bandeli na ngo mususu na koyebisa bino sekele. Na lobai na pela obeta ka ba témoignage na ibele na bandenge belé. Si na obeta la bino témoignage a vie na nga eza book mobima suite lobito solo lango e comme mabiso ba yes. Donc over the years I will keep talking to you about me myself. Munene nzamba sali na kati na ngai. Et puis munene nzamba koki kosala na kati na biso mpanso. Oyo akondima ndima Yesu tanga yaki na mokili oyo bandimelaki bazalaki oyo bandimelaki te bazalaki te yango balobaka lifuti ya musumuki ezali liwa musumuki eske biso awa toza clean nalobaki ko paradis na biso ezalaki déjà Kinshasa. Mais le paradis mususu nous a un problème. Est-ce que biso toza clean? Na point ezebele. Lifuti. Nalobi. Salaire ya mosumuki ezali liwa. Mais cadeau ya mondimi. Cadeau ya mondimi ezali la vie éternelle. La Bible ezala kati ya Bible. Nalobi na bino ngana banda pesa bino ba verset te pona nazana na ba capacité wana te bolanda ngana maloba nanga. Mais maloba naza ko loba. Fa ko zwa ka ba point. Ayoke ko duba research. Obima na ba soko duba research, soko keko sala ba research na yo, oko kutana na ba balobaka nini na oko kutana na ba verset. Oko kutana na makomi yango la kati wana wibi ke balanga ona komplika. Mais nazolinga na betango nyoso na linga la pona bodinga bo comprendre ngai mingi. Pona bina dile na ngeza ke message na ngeke na biso pona soki tolandi kaka koloba ndenge wana ke mutalobi likambo yo zwa ndenge wana te soko moni point ezali loba oya lobaki betango soko ko komate senga mwana bokoma mais siko fa ko yeba ndenge ya ko constituer phrase pona monsieur Bill Gates a répondre à question na yo. Mais nous ezali na Bible. Oyo boyebi kotanga ba Bible mzizu soko kamati oyo kili lo balanga boye oyebi déjà que za na verset boye na livre ya boye OK kotanga. Mais ngai maloba ezali ba inspiration mingi. Baki soki na koloba na bino na bolelo. Mais na makati ya Bible. Sikoyo na kati wana pona minute za mingi te na kopesa bino ka ba 3 points oyo eza nécessaire pona koyeba. Sikoyo loko nini Yesu azalaka nango na kati na ye. Yesu azalaka na Nzambe. Nzambe azana ni Nzambe. God has a power over every storm. Nzambe azali na pouvoir likolo ya any storm mupepe. Tango nazo koloba mupepe bino kozwa kaka te kaka o tozolobela kaka mupepe wana bona fa tozela mupepe ya mai nazo koloba mupepe ezali lokola coronavirus ezali mupepe oyo eyeli biso na mboka na paradis ya Nzambe. Coronavirus sikoyo fa koyeba ndenge ya ko mix the words and try to understanding it yourself pona o comprendre.
Ngana lobele mupepe yo tikali kaka na ki mupepe faboza la kabo bengi mwana aza pembeni bozoko yoka elingo koloba nini okokite okeke tuna anja nzambe monsieur Google akolakisa yo ndefa koyebaka ndenge ya kosala ba question akokoma wana bolingaka mingi koyoka ke tuna kaka ote bayebisa yo ere moko pufa oluka oluki yo chetan. If the wind and the waves don't concern him, then they shouldn't frighten you. If the wind and the waves don't concern him, then they shouldn't frighten you. Soki mupepe wana coronavirus eza ko concerne nzambe te elingi kolobela ye lokote donc ekoki kobangisa yo te nalobaki nini ne bandeli coronavirus est-ce que tobanga tobanga te kasi na bible bazoloba topesa baexplication. If the wind and waves don't concern him, elingi kolobela ye lokote eza concerna kutu te pana ye nzambe, then they shouldn't. Elingaki ebangisa yo te. Bible. This Bible tulingi toloka boit. You may not be able to change your situation, but you can choose to faithful trust God in the middle of it. You may not be able to change your situation. What does that mean? Tout ça, docteur, nani alobi ke yonga déjà boye na kosi lisango. Alobi yango awa. Oui, avana de aussi sa coronavirus. C'est comme si tu kantakasi yango to lobi te. Mais tu connais nzambe tanga alobi ke you may not be able to change your situation at the moment. Ndegi tozaliawa. Nani aza able kokende asimba bisimba simba akende boya kende kota na hôpital kaka boye banini psunyo to so banga ti mwana bimi yo ke bazonga wa oya koyela nga coronavirus na ebinde bozo ganga mikolo na pale kasi ndenge nzamba zolo balangati balanga pe na zo ganga toza ndenge moko psunyo so bakela mwanzambe foto yeba yango na loba ki eske biso to kokende na lola bokanisa kasi soki na lokosa bozolinga koloba te bozolinga komante te sikoyo donc bozo kopesa nga makasi te to tika eloko te na bana. You may not be able to change your situation, but you can choose faithfully. Biso to koki ko changer situation na biso te na moment yo meto koki ko pona na kati na biso faithful ko bondimi na biso bazo lo bango koki ko pona to zana ba chance ya ko pona le temps eza wana moment yango yo to pona kasi nga na poni nazala leader na famille na ngai na guide bango na nzela na nzambe na guide bango na mabe oyo nga nasalaki nzambe alimbisa ngai mabe oyo nga nasala melelo lokola apesi nga courage ya kokende liboso nakende liboso epuis na bosembo. 1 minute, sorry. En tout cas, bolimbisi, ndena baki ba technicien bazate ngambo pe nazana fermé mais tozonga kaka tokobongisa tokobonga
bonga bona mbie moko alobi ke soko oza kotambola na liloba na ngai na kozala na nsima na yo na gadi yo meme kutu satana ndenge azala telemi nga pembeni na yo moto ozotala nga sikoyo mpe satana aza pembeni na yo kotala ye te beta ye 2 minutes beta ye kara tika no alobi yango awa. You may not be able to change your situation, but you can choose faithfully. Okoki kopona na bosembo nyonso. Kondimela nzambe na kati ya makambo oyo nyonso. Tondimelaki nzambe azali. Nzambe asalaka ba miracle. Nzambe pe abomaka bato bayokaka te ye moko moto asala biso soki omoni mpe mingi agogoli yo kasi Kofi alobi nzambe asiliki eza video te. Kofi alobi nzambe avarie Dieu the God man, the creator is hungry, is hungry. No hungry, atana nzala te me ya makofi ya munifana beta vino biso vatoza la faithful na ye. Wana point ya liboso na kana ba point misatu. Na je pense que donc ndenge na tangeli bino wana point ya liboso lingolo ba na koloba na anglais pona lingala na za mo muke problème yango na nga ba bible na tanga kana anglais na ko pesa mo explication mo muke na lingala mo na anglais donc nazo tanga même na prononçant pena correctly te men I understand better. Na point ya liboso na lobi God has a power over every storm. If the wind and waves don't concern him, soki mupepe na ba nini ba coronavirus na lobaki na bino coronavirus eza nzambe lobi nzamba permettre ngo. Talana. They shouldn't threaten you. You may not be able to change your situation, but you can choose faithfully, trust God in the middle of it. When I am bale suko na kokota, obalo be fixing your eye on Jesus lead to peace. Look at that. Fixing your eyes on the Jesus lead to peace. Hey. Fixing your eyes on Jesus leads to peace. Ko fixe misu na yo na Yesu. Ego tambulisa yo na bosembo peace. So que the place nous sommes mona fresh. Are you looking at the size of the storm or turning towards the one who can calm it? And you get it? Are you looking at the size of the storm? Est-ce que yo zako tala kama makambo ba paniko ezako bima kuna na libanda ke coronavirus bazako bomba na nini yo zako fixe makanisi na yo na misu na yo para ye atuni Wanna day. Are you looking at the size of the storm or turning towards the one who can calm it? Ye mutako calme. Ye mutako tika teke kota da place na yo. Ye mutako tika teke fire na yo. Bazala fikti. Ye mutako tika teke famille na yo. It's too much. Ezalika kakisoki biso to fox. Is only by foxing on the God who knows every outcomes that you can navigate any situation with his wisdom and peace. It's only by foxing on God
ezali kaka ke tango you focus oche focus na yo na nzambe ye mutayebi who knows every outcome ye mutayebi nyonso ekoya lelo na lobi ye mutayebi nini ekosala malobi soki ngai nakozala soki nakozala te. That you can navigate any situation with is wisdom and peace. Only focusing on the God who knows, oh yeah, be every outcome. We be palava wana na lobi outcome. Na lingala na koyeba kote oh nyose yaka oh nyose koya peut-être. Si ko bablo comme sous ba question comme lingala ezalaka pauvre yango na biso tam sous to yeba raté. Fato kendaka na ba Google osali yango moi translate en anglais wale oke na Google obi osali yango moi translate na français oke na Google pona lingala mais Google alobi nanu pendati wana po ya mibale na assez beau comprendre na okende mbango na kende la plave ya misatu alobi Jesus is always in your boat. Lobaki na yo palin ozala nzete soki nzete wana eza sala koningisa pale na yo fa kokata ngo yango na sengi bino ba papa bozala ba leader na kati ya ndako fa bo mema famille na bosembo fa kosolola na ba mama bona Yesu azali pembeni na yo na boat na yo wana na kati ya ndako na yo Yesu azali. Jesus is always in your boat. Atunio. Est-ce que yo oso bengana Yesu o Yesu pena za wana na kati ya ndako pona Yesu ifala za la wana. That is a question. Jesus is always in your boat. Donc Yesu angona pale na yo ndenge nzamba kamata katinda kaya ya kobikisa biso bozo kokanisa ke o ngai pena naza kosalela nzambe na lobaki ozo kene kopesa mabonzambe na kati ya ndako na yo moko za deja na malamu te. Est-ce que azawana na boat is your house, your family, your heart, motema na yo. Ezali facile to focus on your fears. Eza facile. Hein? Ko focus na ko banga na biso ngai penda nazo ko kata na ko contrôler futur ta. Ndoko nini na kozala na wana futur nzambe pesa nga boy pesa nga makasi na kende kuna. Biso toyeba fitiro ekoyela biso lobi toyeba kata osusu mokalobi oyo babengaki kuna bozwi bekop moko toyeba kata nzambe mais Yesu but thankfully Jesus know your future and is always by your side. Aza always pembeni na biso wana biso nde batu tobudaka ye kimaka ye fo motu. Jesus knows your future and he's always by your side and he calls you to live faith not by sight. Yeah. Jesus knows your future. Yesu nzambe, mwana nzambe ye mutayebi fitir na biso. Ya wana balobi ke c'est le jugement. Yo yebi ne ba ozije biso. Yebi te. Mais si go yo fande to tambola na bosembo pour la base je bien yo ko zije moninga ta. Ngabe na zije te menaza ko loba ya wana loba ki kaka ke bote ya biso na bolelo pona to koka kota na mokili wana ya lola. Yesu azali kobenga biso
tondimela ye mais tozala contre ye te donc livre baasai wana eza mpenza oyo nabombelaki bino lelo peut-être na pokwa tokoluka tokontinue yango na bafaçon mosusu makambo ezali ebele baexemple nde nayebisaki bino neti bagambling mais nzambe azala na biso nyonso. J'espère que bamessage oyo soki oyoki oyo eketouche motema na yo opartage na bakamarade na yo nyonso okamati oyebisi baninga totala totindela bato tofongola miso soki tokomi ebele tokodiskute nalongi te ke naloba nyonso nga nalobi oyo nayebi kaka yango nga mpe nga moko oyo nasalaka me naza kosenga ke oyo nyonso nalobi ngai na yo tosalela. En tout cas merci mingi nzambe azala na bino namoni famille déjà mpe baye tokosola ere moko merci bye bye.